na biso toza na toza na mbala oyo babengi yango mbala langa. Tomate na nga mbuma na litungulu na nga na ail na ndembi na mafuta na nga ya mbila. Fumbwa na ngai eza na ba legumes oyo natia na kati, naza na tomate ya mbuma. Nanu baniki te yango awa sikoyo ekomi ya konika, basi baniki yango na machine. Mboloko na ngai yango. Mbote, mbote, mbote libota. Lelo namemeli bino elubu ya madesu, kasi madesu na biso Tokolamba yango ya kokalinga lolenge ba ndeko na biso ya Est ya rdc, mingi mingi dans le Grand Kivu bakolambaka madesu ya kokalinga. Madesu na biso tokopona yango mpenza ezala variete moko ya pete lolenge nga naponi awa variete oyo na Kinshasa babengaka semekizela. Oyo ya ngai nasombaki yango na Angola. Donc euh, kuna babengi yango na feijão pinto. Nakolamba madesu na biso na kotia makayabu ya Kongo ya sika, tomati ya mbuma, pilipili, tomati ya kopo, litungulu, ndembi, mafuta ya mbila mpe bikilakila mosusu oyo yo olingaka kotia katikati na madesu na yo, ndakisa feuille de laurier, ail to mpe bongo na bongo. Ngai nakosalela bongo cannelle moulu na mwa poudre de coriandre. Tolanda. Yambo yambo nakati makayabu na ngai, natie yango na mai. Makayabu na ngai ezali ya Kongo ya sika, natiki yango ebimisa mungwa nyonso, nasukoli yango mpe natie yango na kati ya sani. Naponi mpe madesu na ngai, nasukoli yango mpe natie yango na moto pour que etoka elemba malamu. Awa pe na sani oyo nabongisi matungulu na ngai, nakati yango, nakati ndembi, natuti tomate na ngai ya mbuma na pilipili, natie pe tomate na ngai ya linzanza. Sikawa tokoleka kotala madesu na biso na moto. Madesu na ngai etoki malamu, namoni mpenza ke yango elembi. Tala ndenge bambuma bambuma ebele esi epasuki, kolakisa elembo ya kolakisa te madesu elembi mpenza. Awa nakokanga moto mpe nakobanda kosala sauce na biso mpo na kokalinga madesu. Tolanda na bokebi. Ndenge nalobaki na ebandela, madesu na ngai nakolamba yango na mafuta ya mbila. Ndeko mama, yo olingaka huile de soja, olingaka huile de maïs, olingaka huile de colza, huile de tournesol, okoki kosalela yango. Ngai nasalelaka mingi mafuta ya mbila mpo na kolamba madesu. Nakopona mafuta na ngai ya kitoko mpe nakotia yango na kati ya kikalungu, nakotika yango ebela kambili. Kobosana te mama, kamata mwa kaye, mwa bic okoma mpo te obosana te ba etape oyo tozali kolanda mpo na kokalinga madesu na biso. Kobosana mpe te kofina mwa esika bati mosapi kolakisa te osepeli na elubu ya lelo, koloba te j'aime. Kobosana te ndeko kosala abonnement mpo te ozangaka te ba programme na biso. Kobosana te ndeko kotikela biso mwa commentaire mpo na kopesa biso makanisi ma yo. Mafuta na biso esimbi moto mpe ebeli, tokokalinga makayabu na biso. Nga nazali kosalela makayabu, kasi okoki kotia mosuni nyonso oyo yo olingi. Soki mpe mosuni ezali te to mpe mbisi ezali te, okoki kolamba ya pamba mama, omitungisa te. Nsima ya kotia makayabu na biso na kati ya mafuta, tokobalola yango malamu po te ekalingama bipai na bipai. Nsima na yango tokobakisa matungulu, tomate, ndembi oyo tokataki to mpe totikaki pembeni. Tokobalola yango malamu kino ekoka kosangana na makayabu, ezwa langi ya kitoko. Tomate na biso mpe ya kopo to mpe ya linzanza esila ngai ebela. Sauce na biso ebeli, tokoya kobakisa madesu na biso na kati ya poêle to mpe kikalungu na biso. Omoni madesu na nga eza na mai te, elembi malamu, ezali na mai te. Nabakisi madesu mpe nakobanda kobalola mpo te esangana na sauce na ngai. Loboko elemba te mama, kobalola ntango nyonso. Nakobakisa poudre de cannelle na ngai mpo na kopesa pimbo, solo kitoko mpe elengi katikati ya madesu na biso. Nati mwa mungwa na bokebi mpenza zambi nalambi madesu na ngai na makayabu. Nakokoba kobalola mama, omoni mafuta emati likolo. Mafuta, madesu na biso esengeli kozala na mafuta parce que tosali yango supu te. Mafuta wana nde tokolia na yango na loso, na mbala ya sukali, na pomme de terre, na mapa, na kwanga to pe na fufu, ndenge olingi. Awa namoni ke matungulu na biso ebeli, ba tomate na biso ebeli, madesu na biso pe ezwi langi ya kitoko penza. Koloba ke madesu na biso ebeli, sikawa tokoleka na eteni ya bolei. Madesu na biso ebeli. Tozalaki bongo na esengo ya koyamba bino kati ya makusa ma biso mpo na kolakisa bino elubu ya madesu ya kokalinga. Tolambaki madesu na biso na makayabu ya Congo ya sika. Madesu na biso ekoliama bongo na loso, kasi okoki kolia yango na mbala ya sukali, na pomme de terre, na manioc. Okoki kolia yango mpe na mikate to mpe na mapa, mpo na nini te kwanga to mpe fufu, kaka lolenge yo osepeli. Esengo ezalaki ya ngai koyamba bino katikati ya makusa na ngai. Nakolikya te bino mpe bosepeli na elubu ya lelo, mpe bokozangisa te kotikela nga mwa commentaire, mwa j'aime to mpe kosabone, mingimingi nde kosabone mpo te bozangisa te bilubu biye mikoyaka na mikolo mizali koya. Na yango, natomboli bino boboto o mboka bino. Et Saguevon vous propose nos poissons du terroir qui grandit et pêché au grand et majestueux fleuve Congo, plus précisément à Mbandaka. Donc ce sont des poissons congolais de père et de mère. Ba papa ba mama ba ndeko, bolemba te, bosomba nzombo mongusu, ba mbisi oyo papa na bango na mama na bango azali congolais. Bobenga na numero 082 63 55 805 mpo na ba commande, mpo na koyeba talo mpe mpo na koyeba esika nini mbisi ezali, mpo tokoki mpe koya kotikela bino yango na ndako. Nous pouvons vous livrer le poisson, donc n'hésitez pas à nous contacter. Peu importe avec quoi vous allez préparer ce poisson, il sera toujours excellent. Goût!